Nelson. Aha, yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bébé oh, bébé oh, bébé oh, bébé oh, ngai notina ti. I love you today, I love you tomorrow, I love you forever. Olobi nini? J'espère bien koyoki. Beni, naoki baexcuse no nyonso osengi awa, nalimbisa yo, nasala bobo. Nga aza na problème no te. Beni, tu es mon ami d'enfance. Tobanda, tobandi, totangi, tobandi baprimaire, tokoti secondaire, boye boye, tu toke bauniversité, tosisi baplace. Nazwa problème na likambo nini? Beni, na problème no te. Siko eloko oyo ngai oyo ngai nazolinga te, ti lelo yo ozoloba yango kaka. Beni, mpo ya nini? Ya Junior déjà si abala, olandelaka ya Junior. Junior abala te. Il faut bobongisaka place wana. Junior babala ye. Yoka, ça va. Oui. Ya Junior déjà abala ye. On comprend, parce que yo ozalaki na ya Junior, obala ya Junior te poani. Mpo nasala na vie na ye eleki kobala. Obandaki kosimba na boyi. Omoni, mpo nasala na vie ya Junior eleki kobala. Junior na sise maladi ya kwash, ya nzala. Omoni, ngamba mobali ndaza. Ya Junior na biso abela maladi ya nzala. Nayebisi. Abeni, tout sauf saboni boye. Ya Junior akobela maladi ya nzala te. Na ndeni lobaki eza makambo na nuku bande kosala, ozwa bambongo pa mibali na yo na pa bapasi. Mpo nanga olinga olia maboko mibale na bambongo na nga. Yango sikoyo nde ozorappeler nga, rappele mobali na yo. Yo na rappeler yo. Yo kaka site. Otike nga espace. Malembe, osali mpe mabe te, osali bien, mais sikoyo aza su mobali na yo te. Junior abala, aza homme marié. Yo kolinga te ke yo obali libala na yo, mwasi mo awuta soki wapi ayo trouble libala na obeli na nde. Banda na ye na pasi na otike. Na nde nayebeli yo, Beni, tika ya Junior, tika ye. Junior si abala. So olingango tozala bien, tomemaki amitié na biso nde tokendaka nango, tokende yango bien. Mais so olingi, so ndeni omo nde yo olinga ye, omemela ya na nga nde nga mpe na omemela, okende kitoko. Beni, on se connaît. Non mais moi, esika olinga, Beni, poni boye otuli. Yokanga na. Otuli o kitoko. Nakosa amitié kutu na yo te. Omoni, mpo na Junior, si ça coûterait ma tête, je le paye. Eh! Oui. J'en ai assez. Personne ne peut toucher à ma femme. Personne, je dis, personne ne peut toucher à ma femme. Tu as envoyé tes enfants aller menacer ma femme? Toi, Nina, tu as envoyé tes enfants aller menacer ma femme? Je vous avais dit quoi? De rester loin de Déborah. Ah. Donc tu cries tout ce que C'est à la prunelle de mon œil que vous avez touché. Est-ce que tu me vois? Tu me vois te contrôler? Ce que tu fais avec Jugal, moi je te contrôle. Tout ce que tu fais avec Jugal. Est-ce que moi j'ai besoin de savoir? Moi j'ai besoin de ça. Hein? J'ai besoin de ça, moi. Nina. Pourquoi vous criez comme ça? Tu es allé plus loin. Moi. Tu es allé plus loin. Moi, Nina. Oui. Je te déteste à partir d'aujourd'hui. Elko, pas jusque-là. Et je maudis le premier jour où je t'avais rencontré en cours de route pour te dire que je pas t'aime. Jusque-là, tu es allé Et trop deuxièmement, loin. deuxièmement, Non. deuxièmement, je maudis le jour de notre mariage. Elko. Je maudis le jour de notre mariage. Tu me vois avec l'anneau? Je te supporte déjà. Tu me vois avec l'anneau? Je te supporte déjà. Tu me vois avec l'anneau? Je te supporte. Tu me vois? Depuis que longola yango. Tu veux me toucher? Est-ce que omonaka na tuna yo? Nibe, s'il te plaît, biso tovandi ya 40 minutes, donc totala yo, yo otala mire, noyeba te sujet eza nini. Perdre Junior. Mais effort oyo nyonso nga nasali mpona ozala na Junior. Nini oyo nga nasali te, mobali nini oyo nga nabimi na ye te. Nga abima na ndundu mutu oyebi. Mpo na Junior. Balinga mobali ndenge nini Buchu? Eloni nga nasali te mpo na Junior wana. Junior abeli kwashi, Junior abeli maladi ya nzala. Mbala liboso namona moto mokolo lokola Junior abeli maladi ya nzala. Noki kobima ntina baninga na nga basi mpo bapesa nga mbongo nasisa maladi ya nzala ya Junior. Mbongo wana mosusu kuleki na nga nyali yango te eh. Mekota na libumu ya Junior. Je ndima Junior babalana na Belize parce que Belize aza na famille ya bien. Belize baza na ba entreprise na bango ezalaki cop tosali na Junior. Ah. Sikoyo Junior akomi olinga atika nga akomi kokota plus na libala na ye. En aucun jour, je suis toujours soumise. Na ba actes nyonso opozaka, je suis toujours là ya ko soumettre ba action na yo nyonso osalaka. Na comprenaka parce qu'il y a une femme, Maman Zizi Toko m'avait conseillé. Abi, garde ta position. Et c'est pour cela que je suis comme je suis. Toi et Maman Zizi Toko, est-ce que Maman Zizi Toko peut te dire des choses pareilles? Maman Zizi Toko, nazalaki na ye, ayebi nyonso. Na relate ye makambo nyonso tout. Nayebisa ye comment est-ce que tu vis avec mon ami? Hein? Et tu es en train de me tromper avec mon ami. Pourquoi elle? Pourquoi quoi? Pourquoi tu es allé dire ça, Maman Zizi? Une femme modèle comme Maman Zizi Toko. Papa. Est-ce que na ba bêtises ozo sala akoki ko appuyer yo? Papa. Votre Papa. place, toi et tes enfants n'est plus Oh. ici. Très sérieux. Non. Faut pas attendre que na ganga. Je ne vais pas gaussier. À cause de Yo. cette fille. Donc Beni, si on comprendre bien. Tango Junior alelisi yo kabali bozalaki ne samedi abali dimanche. Après tango azongi a convaincre yo ondimi na yo ke ekoma cope na bino babelisi bana ba entreprise yo moko teki lokumu na yo. Kutu nazalaki na joie te na ngai nasala nini? Je l'aimais encore. Kraka Junior, est-ce que ezali oyo koyoka? Tala, omoni Junior a mutu moko osali sanguma. Bokete place mo bobwakeli maladi de façon que api non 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 non, pas jusqu'à ce point. Oyebi bandako. Non. Sono ndako ezala mpona nakabola bango eno nabwakela junior maladi so nabwakeli junior maladi eza kola mibwakeli maladi je l'aime nalinga junior okabola banani? Akabola ye na kasi fo kabola ye na Belize. Eh, nibe mpo ni kotula esalo boye ko donc ti olati bazonki boye obendi siko espoir arme obi te mpona koluka bandako moko tala omoni nga na oyebisa bino na ndeko ya mwa mwasi na te me naotelemela bino na baarts na bino mabe yo sali dayo mabe nyonso ya mokili mpo nyonso oluka lifelo yango nde satana aza part yo siko oza na se donc oza na se donc yo ozo honore satan. Moi j'appuie. Donc Junior mpenza kanga ye mpenza bomba ye ko nga mpenza nakoki kotika yo tie epa bamama kingabwa mpenza bomba Junior. Non Maya, kopesa kingabwa mama, kopesa kingabwa ba qualification ozopesa opesa yango te. Kingabwa eza komi na bentelo. Lelo sota honorable Jekoko Mulumba abimi na kati ya kingabwa. Yo oza ba genre ba fille oyo basali na ba vie basimbi ba mbongo siko bakwei moyen ko récupérer eza te. Siko ozoluka okangama na mwa eloko moko boye eza ke ekopousse yo ozonga. Maya yo kosimbaka su mbongo to ozwaka mpe su mbala bien te. Tika biso toza nano na mwa étoile oyo ebrile. Tika okota ménopause, oyebi ke yo olobaka na nga mabe, eh. Natala ko trop olinga ko faire chier nga tout le temps. Siko nga nde ménopause. Je vous avais toujours dit, je vous avais interdit. Lokola boyebi makambo ya Deborah, bozala calme, boliaka fufu na bino, bomelaka mayi na bino. Et toi, tu crois que moi je peux envoyer J'ai l'enfant? pas encore fini de parler. Elko. Ok? Tu me maltraites Donc, comme ça, pourquoi? Tel que tu es là, cherche bangulu na oso banyangala kata na Non. bazo wapi. Tes enfants. Bobima na S'il ndako te na nga. plaît. Je ne veux plus vous voir ici dans ma maison. Et Elko. nayebisi bino Elko, vérité. Pardon, pardon. Na kombo ya Nzambe. Elko. Oubliez. Écoute-moi, pardon, chérie. Allez, allez. Allez. Elko. Allez. S'il te plaît, tokende wapi? Je S'il sais. te plaît, pardon, pardon, chérie. Pardon, chérie. Tu es toujours mon mari. Tu es l'amour. Tu es l'amour de ma vie. Nana posa na telema te na ganga. J'ai pas besoin de crier. Je n'ai pas besoin de crier. Nakoloba 2, 3, 4 fois te. Nde oza na luka bangulu nyonso baza bobima. Yo osimba Deborah. Ah bon? Osimba Deborah, otinda bana wana basimba Deborah. Ngai natindi bana basimba Deborah. Wana boloba nini? To conquifie ye. Ah. Botapaki ya côté hein. Cible wana ezalaki ya mabe. Je suis El Congoi. Donc c'est problème nyonso ba arrangeaka. To arranger nini? On peut arranger chérie. Ça. Toucher à Deborah. Toucher Deborah. Non. Il n'y a pas de négociation. Même si pas de négociation. C'est pas Déborah. Non, pas de négociation. C'est Déborah qui m'a envoyé. Je peux m'humilier devant Déborah. C'est Déborah qui a dit, hein, chérie, il faut qu'elle parte. Il y en a pas. Aza te. Oh. Oyo luka beni. Eh, non luka ye makopi na ngai. Eh. Pona? Beni aza te. Elekeli nga kaka te. Oyo akomeli nga aza te boye nde nini? Yo lokola nazali pembeni awa naotala fille moko boye awa. Mpe na bino alekaka. Kamara ya beni aka camarade na ngai. Oyo elekaki se elekaki asengaki nga pardon to se réconcilier. Tozala biso bien omona leki awa. Elekeli nga nde mpo nayeba ye te komona maga ye ya koluka beni. Yango elekeli nga kaka. Mais lokomi bobongisa c'est pas un problème. Mais a déplacer ake Beni aza na kanda. Beni abimi abe akotambola lelo partout. Lemba nyonso il faut atambola aluka bapapa sokola bamama sokola na nyonso mpo na kaka junior. Ye mpenza nde aza na abi faut akabola junior na Belize. Donc junior il faut abosana masolo ya Belize na matoi na ye. Yoka na Omar zela na. Mais Beni nga nde deya tosololaki. Asengeli ngai pardon abi na nga non ma chérie tobandi mosika ya na bino akabola biso te toza baninga et tout asengeli vraiment pardon. Parce que oyeba je na ye wana oyaka alingi kotika yango te mpo ya nini? Oh. Yaya alingi kotika yango te mpo na nini vie ekomi yo omoni bafi bakomi kokufa ba mort subite. Bovanda kaka boye obeti libaku ozokufi mpo ni makambo mabe eleki kaka beni ye moko lesbien kaka ye moko beni oza mopaya na ye te marga s'il te plaît naboyi ekomake maria moto aevante maria alobi maria alobi lokola oyebi bien baje ya beni bandako ne akotaka donc surtout mpona junior akokota parci au nom de jésus christ de nazareth olonga ya na ngai te mabe nde koboma oboma ye te akokabola nde ye na belise eza makambo na yo te naencourage te ese nga nakopesa omoni junior aza yaya na nga c'est mon grand frère nazalaka na ye bauta biso kaka mibale ye ya liboso ngai ya mibale lelo soki ya junior akomi kovivre na se ya enfoutement moko boye ya junior esenga asimba ata mama na nzoto esenga asimba tantine francine na nzoto na nga moko mpe aotika lolonga ya na nga te bajeune ono oyo okendaka basokolasokola mpo na ya na nga aosuka mabe omoi so asakani na ya na nga akota mabele nzambe onga asambelaka jésus christ de nazareth plaît toyebani omoni yo eh. oyo olingi oloba na ngai nabombela beni parce que so omoni beni en face sikoyo yo oyebisi ye ngai te pwani ngai nabanga beni si ngai na ya ngai nalotela beni ngai nakotela beni te nalotela beni te butu kutu tosuspendre mpo na bilobaloba lelo bangana omoni beni abenga nga avandisa nga asenga nga bolimbisi information oyoki nga nabanga beni mpo na nini elle est qui chez moi Ah, okobanga beni mpo yo ya mwana ndako ntango yo olali oronfle beni ya libanda c'est normal obanga beni eh, maga tu l'as vu waouh waouh elle est jolie. Ah bon? Tellement jolie, je ne sais pas. Okakoli wapi? Jack, ouais. J'ai comme l'impression que tu commences à me cacher des choses, hein? Non, cacher. Est-ce que vous m'organisez bien dans Bombela? Si vraiment tous les cas, moi, est-ce que vous Bombela ou caché? Mais tu m'as caché sous une telle. Non, mais la question, non, la question, non. Mais tu vas statut na ngai. Ozui wapi moi Ah, stage toi na stage wana. D'ailleurs, na yango na ya na ya, mais d'ailleurs, yo bika comportement papa. Papa yo bengana biso na ye toi. Non, je sais très bien. Fallait qu'on y ait ce qui est passé délai non, ça. Moi, j'ai peur, j'ai peur. Non, il faut pas avoir peur. Si, non. comportement papa donc ah bengana na mwana wana. Faut pas avoir peur. Ce qui s'est passé c'est déjà passé. Toko va na na coin, ça ne dérange pas. Sinon, avant d'aller. Avant d'aller limité. Limité. Ouais. Ouais. Ouais, c'est ça, avant d'avoir la pour moi. Ah, c'est une très belle dame, hein. Mais Toro, faut cette fois-ci, faut vendre. Ouais, cette fois-ci vraiment. C'est là, vendre. Bonsoir. Bonsoir. Tu étais où? Tu veux seulement me chercher des problèmes ici dans cette maison. Pourquoi? Maman, qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que tu es allé faire chez Déborah? Hein? C'est la femme de ton père. Et puis moi, j'ai accepté ça. Maman. Hein? Kevin, oui. Tu Maman, es tellement est-ce que têtu tu Ah, ta gueule! que tu ne veux attendre La ferme. personne dans cette maison. N'est-ce pas, on t'avait interdit de ne pas faire ce Et toi, ne me parle pas. Eh, eh. Parce que je te vois, c'est comme... Je ne vais pas te permettre que tu me parles comme ça. Attends, Ok. de cette manière. Ah, Hein? ah. Maman, vous ne voyez pas que Kevin est en train d'exagérer? Tout ça, c'est vous. Parce Ça, que je vous le avez sais. passé le temps à la fourrer dans vos jupons et tellement têtu qu'après ça, tu ne sens personne. Maîtrise-toi, Ah. maîtrise-toi. Cache. Maman. Est-ce que toi, tu peux me dire ça? Je vais te Toi, gifler. Toi, ne parle pas Je vais ici. te Toi, ne gifler. parle Non, pas. moi, je ne supporte J'ai pas dit comme ça. tais-toi. Je ne peux pas baisser seulement le mec comme ça. Je te regarde seulement comme ça, de entre des Maman, vous souris. avez vu? Non, Vous je avez peux vu pas. comment elle est en train de crier sur moi? Non, Jack, s'il te plaît, trop c'est trop. Non. Trop c'est trop. Toi, tu penses que tu es qui? Tu écoute-moi prends pour qui dans cette maison? Maman, écoute, maman. Comme ça. Cache. Je ne marre. Eh, Je suis tais-toi, l'héritier voilà. de cette maison et je dois prendre Poli. n'importe quoi. Maîtrise-toi. Jack, tu ne Cache. vois pas que Kevin est en train d'exagérer. Non. Trop c'est Bah, trop. Écoute-moi d'abord. Apaise-toi. Va te mettre là-bas. Je sais comment je vais arranger ça. Maman, c'est pas comme ça. C'est Je- pas comme ça. C'est pas comme ça. Moi, je suis Moi-même, pas je d'accord. sais. Mon pote, maîtrise-toi. Qu'est-ce qu'il y a? Je veux bien me maîtriser, mais cette histoire avec Kevin, Kevin prend maintenant des ailes. Cache. Ya Junior. Lobi nga azalaki na Maria na Buchu. Tofai na bango boye, Maria bi nanga Magali kebisa grand frère na yo. Beni Kebisa nga? Oui. Ande. Beni aza na ba plan mabe envers yo. Ya Junior, moi ntango nga nayebisa ko napekisa bolingo ya yo na Beni te. Beni aza mwasi na yo bobandi ne mosika na boyi te. Ntango mosusu relation bozali nango na Beni, nga nayebaki yango na ebandeli, nakuti yo na Beni, bovai na Beni. Kaka boye, nake boye ya Beni boye. Beni aza na ba jemo ya ba mama sokola, sokola, ba fille mwa ba gambela, kotaka, kotaka. Aza ba jemo mabe ya kokanga, kanga mibali na kisi. Beni ayebisi Maria na Buchu ke Junior osaka na ngai. Na nde nga namoni mpasi mpo na Junior, nga navai na Junior, nga naoketeka, nateka oyo nakoki koteka mpo na Junior. Mais lelo Junior ake recevoir nga na olakisa Junior, na okomisa ezoba na nga. Non, jamais. Nga na Nga nga. nga nakoma zoba na ye, na sens nini? Te. Et puis, yoka nanu, Magali, et puis de toutes les manières, hein, Maman Leki. Eh. Et si déjà petit à petit, nakomi kozwa ba décision na nga en tant que mobali. Parce que likambo oyo ya Beni, la seule personne oyo aza kosoutenir Beni na kati ya ndako eza maman. Eza kaka maman Alors, wana. ngai nabandi déjà kochanger ba option mosusu na kati ya Aïe, motu aïe, na aïe. ngai. Wana ndeti nga nasepela makasi. Est-ce que ata kisi yango oyo ozoloba wana Magali, bino boyebi te ke kisi mpe epolaka? Aoya nao na ndako na yo adétruire, abebisi mosala na yo na mwasi na yo kimi ekozala susu te. Yo moko omona makambo Beni asalaka. Yaya, zala prudent, zala prudent. Oyo nalobaki te, je t'aime beaucoup, tu es mon frère. Naza na intérêt moko te ya kopanza yo na Beni. Beni yango aza na nde nini? Belise aza mwasi kitoko, aza tendre, so na ye a Belise asungaka nga makasi. Yo, ozoyoka? Hein? Ozoyoka ba témoignage oyo ezobima na komba Beni. Yo kasi Beni wana, intérêt nini oyo aza nango soki eza po adétruire yo te? Aussi longtemps que yo décevoir Beni, otiki ye obeli Belise. Azwa na nsima na yo wana, aza na intérêt moko balinga asala, eza po na yo, na ye, na Belise, ba perdre yo. Yo kasi so eza po, oyo Magali aloba wana, eza ba ja ba fille bakoma kosala lelo. Omona neti bolingo, y a pas l'amour. Y a que la vengeance là oyo ebatami na kati. Belise asala ebele na vie na yo, ingratitude okoza même na miso ya Nzambe, lelo so alobi mabe po na yo, ekomela yo. Oyo akoloba no mabe pe ezwi yo po malédiction eza avec cause. Bon, maman Ça arrive des fois, yokana on a si ça arrive des fois. Oza na mwasi na yo na couple boye, mwasi aza na mwa ba force na ye côté mbongo. A aider yo. Bobalani mabe eza wapi? Mabe eza te. Eh, ekoma nango pe aider yo pe ozosala mpo nde oza na, en tout cas, Nzambe asala toujours à travers un monde. Mais ndeti histoire na nga na Belise, maman Leki. Eloko nyonso nga naza nango, Magali, vous savez très bien que c'est grâce à Belise. Mais oui. Ni tete rencontre ya nga na Belise, ni tete implication ya Belise to ya famille na kati ya vie na nga, je ne serais pas à ce stade où je me retrouve aujourd'hui. Moussala, vous savez pas que soki lelo nga na perdre Belise, je perds tout. Mais c'est ma vie qui va voler en éclats, je vais tout perdre. Ezala mosala, ezala mutuko nazotambola nango. Lelo so nazolata boye, nakomi un peu présentable na miso ya bato. Bwaka maya na nga, nakoma fier partout. Eza grâce à Belise, elle est une bénédiction pour ma vie. Wana nako C'est niya ça. ngo te. Comment ngai, parfois je me dis, Eloko nini ekomelaka nga pour que nabosanaka babienfait ya Belise nyonso mpona bando kolanda motu rouge wana? Mais il faut que ça cesse de toutes les manières. Elle peut être sorcière, fille wana. Nga nalinga esprit na nga nesimbaka omote nga na Magali tosepelaka na makambo nete tosutenaka ya Mireille mutu nde atiako na berere osimba moto apo abandolela sumuta liboso na mesana. Pardon, omoni Beni wana, bino boyebaka ntina ngai nalingi, ngai nayebi Beni koleka bino. Nayebi Beni alingi bakisi, fille mosito, fille mosalite makasi, nayebi te olukelaki oyo asete makasi atoete fille wana. De toutes les façons, ndenge makambo yango ezokendele, mama leki, j'aimerais bien que botikanga te, parce que la famille, c'est la seule chose qui me reste à ce stade où que je me retrouve. Donc, so botiki ngai et ozala pasi mingi pona nga. C'est pourquoi je vais donc vous demander de me mettre dans vos prières, en fait. Nga pe na bando sambela pona kananga et que l'Éternel vraiment ameka ko arracher nga entre les griffes du diable, parce que je me sens hanté par les esprits mauvais. Je sais pas, mais c'est une forte présomption au nazanango, quoi. Sala na yo e, motema ekomi nde koba ngai, butu ezalaka ya kolala e, oya ngai ekoma nde mabanzo loboko. Olambaki? Ebeni naza kososola na. Nini yango ozanga makambo? Babengaki yo? Ye Beni, tosolola. Tokosola nini? Ozanga makambo te. Mari ayaki awa. Ye Beni e, zala nano na bando oyebi biso yaya. Eh, so lelo okufi yaya, ezala nde ngai nde motu na operdre yaya. Ngai nde motu na operdre ye. Olingi kaka kolanda bamibali, ba homme marié. Bible ezoloba soki deja mobali alongwe epa na bango mpo nakende as'attache à sa femme. Sikoyo yo ozolinga nini yaya? Bible ezopekisa ngo. Yo oza mobali wana deja aza homme marié. Sikoyo mibali oyo oke elandela bango nini? Verset wana otangela nde nga. Yaya, 1 plus 1 égale à 1. Yo olingi okende obakisama 3, etangama wapi na Bible nini yaya? Mpo Bible ezoloba 1 plus 1 égale à 1. Kaka mwasi wana na mobali nde, à part kaka liwa nde ekabola bango. Yo sikoyo okei obakisama so wana bokoma misato, esimba te yaya. En plus yaya, yo mibengaka yaya, oyo nga na afia ba show yaya. Fia ba show yango mpe na kishow na oyo yaya, namoni mpe ata immeuble otongi te. Namoni ata velo oyo osombi ata te, oyo bana baninga, oyo ba parents baninga baosombela bana bango basakanela yo, donc omata vino mobimba ba vie yango bandi omata kaka moto sur moto, ba moto mpo ofutela yango mbongo non te ya yo moko osombi ata moto ata velo oyo. Bible eloba, la chair est faible, mais chasse-le bien que le salut est individuel yaya. Omoni baningano wana babuchu ozolanda wana oyo bazo-initie yo yaya, le salut est individuel. Ere to enfer eza yaya, enfer existe, yebango. Ere okóma kuna na jugement, buchu ozala te, eza likambo na yo na ya Nzambe. So okufi lelo, où passeras-tu ton éternité yaya? Omoni tindi na oloba boye eza nga te, Nzambe nde moto aolakisanga makambo na ye biso yaya. Omoni bakisi wana oyo oluka mpo ke ekanga tonton Junior, esukelo mabe yaya, mpo Nzambe nde moto asangisi ye na mwasi ne. Yo sikoyo olingi oke ekota otie su bakisi no yaya, yebaki esukelo mabe. Petit na nga, nga na boga, nga mpe na beau garçon, petit mpe ebele bakaka yanga, me makambo mbongo basala yango baventure te. Ti mobali no andimi azwa mbongo na bango ya entreprise aya osimbisa yo, seka na confiance na yo, sauf que il faut fongola misu. Omoi mbongo wana eza lelo na ndako na yo, tout comme akozonga mpe lelo na poko, azwi mpe mbongo yango mpe nyonso, ake asimbisi mama ya bana na ye, yo perdre. Oyoki nosola mbongo, omoni no mpe mbongo bozwi yango te. Petit na nga, nga na boga, nga na velo na na boga na mobali kitoko na vie, faut profiter. Tala, omoni ti obenga ya na obenga biyaya ya na beto lisolo moko naza nango, c'est que oconsidere nga. Petit na nga, profiter mpe Jodrigo. Tala, bendana wana, simbisanga parti, nakendanga ata Turquie, yo mpo ozwi parti okino ata Braza ata Point Noir. Mwana odosha oyo lokola kaka famille pauvre, mama bango basinta ye, mama leki na bango basinta ye, baleki ne basinta bango, ye no abalisa te. Napia ata mwa 100 dollars mpo aza petit oyo aza mingi pembeni na nga. Ça tombe bien. Adebo. Non, yoka na expliquer. La famille, c'est entre nous. Oh, mais la famille est sacrée. Nga bena kota na famille na bino. Yoko mo longola nga bongo pour LBG. Madebo na expliquer ce que correct. Moni par rapport à considération de bengi masta na nga considérer pe nga camarade. Moi chance na vie. Ya ramba moko. Moni mbongo wana, il faut profiter na. Un d'abord bala na mokolo. Qui dit ba pas ko kufa. Yo bien perdant. Parce que pour ma perdante te, faut zala wana baka. So atanga lo na ke na nga Dubai. Esanga bena sandra wana lokuta nga pesa nga kene tiriki betwaka sama mbeli ya bendi ntekene nga pena bendi ntekene ngo tikana ntekene eteke ki eteke membre ya famille eteke nga koma dosha ilunga olongola nga. Eh dosha. Nakota na famille na nko. Biso na loba français, mama bino loba français. Eh. Nga na lobaka français par rapport à l'école na tanga vike na kataka na nga mama kufaka. Petit mbali na simisi mbongo yo opesi conseil mabe. Yaya bakala wana katelanga parti oh. Katele parti elbijo molongo na boye nga na master na nini yango apeti na biso mibale. Omoi mwana oso likambo eyeli ye. Likambo ekoma te mpo ayibi te bapesi ye nde akimi nango ayibi. Oyebisanga eloko ya malonga, mais jusque là oloba eloko ya malonga te. Debora. Na yo mpe na ye boolobelo ya malonga te. Eloko ya malonga eza kitoko oloba no eza bakala wana katela LBG partout, katela partout, tikana partout, tokosa famille ailleurs. Deborah. Hey, tu sais, soki attends d'abord, soki nga nabengi yo, c'est parce que nayebi ke nga na yo tozala même moral. Parce que boga boye na Turquie. Parce que si je dis ça à maman, maman azala ne contre nga, tu comprends? Maintenant, étant que yaya, po opesa nga conseil ya bien. Jusque là, tu dis rien, napesa yo koto so kata teke si ça veut dire quoi, je sais même pas. Tokabola. Deborah, est-ce que bananga bananga na ndako non? Ici na mela supermarché mela. Pomo na ngeza, nateki beaucoup na luka supermarché mela. Deborah, comment ko balanga bana banda ko loba, so na lobi loti. Donc maman so nga lobi, ya nango pamba. Ti na lobi nga na boga, un boga fa qui va na tir. Ti na lobi zo mbongo ngo, nyoso ya nango pamba. Donc yo moni eloka malonga yango wana. Eh. Temali balobi. Ayaka kuna osenga. Mokolo. Tata mobimba. Quartier tonga yo. Mais ngi ndenge yalo na defanda yo. Bonga na bogara na bo. Eleki ba pete bela basi mosusu na ba kitoko. Mais na maîtrise ya beauté na nga. Ki bogar on peut y apporter là yo nini na vie. Banda bogar nayebi babogar bavanda na babureau, babogar bamataka bien, balukaka mboko basala, mais toi tu fais rien depuis nayebaki bogar na yo. Na niveau d'étude. Kaka bogar, je suis ah, en tout cas je suis fatiguée na baterme na yo. Nasa médecine. Bangana na coin. Lokuta tosepela te, toyei kosenga te, toyeba na tija malamu bakabola mbongo nyonso pango mpe zwi pango natokee. Pendela wana tango. Natala te nalukendakatelo. Omonike mokili yaka moke ya lelo so totelemi na balabala, est ce que ozaki moto ya balabala bando esi na palette alekomelo kilo? En fait mambo bakisi nga asala yango so te, peti na ngai ya kokangelaka bato basi mibali, nalingaka so biloko wana te. Biloko wana eza na baretour, ekoma na baretour. Petit, okobanda olalaka boye, omonaka monaka bango ayo olali na pale, nga nakomonaka monaka bango. Momi na nga alingaka so bava evien bamomi te na bapale ekomosazua yango na bino tosola balabala, maître. Petit, nga naokangela bato bakisi ya bamatch, donc joueur mpena boye débit bazemi pene ya ba 7 mois pa elimo elongwe te ya makila te. Nayebi force na yo. Esanso yebaka force na nga, nga oluka nga na palette. Nolukuna pale. Kima, okima ti. Mo moke wana tozwaka, tokabolaka te, maître. Osanga boye te, so obakisinga naoyeba te place nakokende te. Nga alingi Junior, nalingi mobali na nga Junior akoma na mbongo. Junior ana de mituka, tala ndako ya Junior en étage, maître. Yoyebi ke Junior abala, Junior ana bala, petit. Junior abala te, Junior babala ye nde. Mwasi oyo Junior abala, oyo abala ye wana alingaki même pas. Donc asala yango kaka mpo mwasi wana baa na bakompagnie na bango, baa na famille moko ya bien. Yango Junior asala yango. Ngai na naposa mobali na ngai, je vais mon Junior, nalingi ye comme ça. Tokwalaka mwasi wana oyo abala Junior mbongo po bana na baa na lar. Maître, monika so osali masolo esimbi, osepela. Nga kolobaka te osala esimba, nga nasalaka esimba. Bon, ntango okosala wana, ntango ekosimba, osepela, maître. Tona okesu. Na nini? Bon, yo te, yo okomonaka boro na nango te. En fait te kopesa mpe mokongo te. Oza na stylo wana, pesanga kombo ya Junior, kombo na ye, nom na ye, poste nom na prénom na ye, na kombo ya papa aboti ye. Et puis opesanga devoir. Natika na ngai. Kombo ya Junior. Natika na ngai. Natika. Junior ye moko kutu papa wanga akufa. Akufa kala. So bolingi mama minene, il faut oyebaka makambo mpe. Kombo ya Junior nayebi, Junior Lusaulu. Mama bango mpe ma Mireille. Papa na bango nde eko compliquer ngai. Faut ça l'effort. Ça l'effort le komba papa na bango. Comprendre parce que non ya moto nde epezaka. Vous comprenez? Et puis ngai elekela ngai to namonaka bino tout bosalaka na ba Facebook otie nom, poste nom, prénom complet. Nde tokomaka na facilité ozwa bino na pete tout tozwi yo mpena tobelelo na kombo na yo wana tout nom, poste nom, prénom tozwi yo. Ya solo. Oboyoka si tout bakangaka ba yo bakanga ya mo mpona biloko wana ti. Kala Facebook. Na Facebook. Oh. Donc so pe papa bango azali na Facebook tokozwa pe kombo kaka wana. Mwa mayele luka ye na Facebook. Te nabenga kaka Magali. Okay. Comme ça nasala mwa jeu moko boye apesa ngai. Yo luka ye ngai naluka stylo luka bakombo banini tu wana yelanga yango. Kasi kumba mona apesa yango. Bon, je sais pas yo soki ozonga pale kobenga ngo na numéro na ngai ti. Eh, Belela ngai toza ya nini? Ata 16h30 tomonana mpo nasala yango. Mais petit na kobeta su libanda te. Kobeta libanda te yo obeti masolo ba jeep. Nayebisa yo nga mpe na na posa nazwa ata mwa eloko na nga moko boye nalembi makolo. Et puis mikolo nga nakoma na condition. Ah. Hey. Bani Del Sol. Del Sol. Sur Donja TV. Nous na qualité bato bazanga. Oh maman ozotala nga boye ndeni. Wa bien te. Bien ezala ndeni. Ezala bata bien. Bata bien ngo bazala. Wa bien te. Ah mama na ngai. Eh. Pourquoi ozolinga obetisa nga Te yo ozolinga omitombola na place oza te po ani. Siko nazela nani Olinga omitia na titre oza te. Sur Donja TV, le nouveau film Fofana. Un film plein d'émotions. Mais ozalaka mal éduqué. Ah Moi, bon? je sais que tu es mal éduqué. Et je trouve ça normal. Mpo na nga, na trouve yango normal. Oliaka mbongo mal éduqué. Oui. Continue à kolia. Na botela yo mwana nga te. Mais na boyi et comme on dirait na lexeli yo air na yo nazwaki yo pamba transport no yango oyo. Bofuta transport, pas de problème. Bovanda na yams, pas de problème. Mais so bolia mbongo na nga, jour ezali. Yango mama. Eza mbongo ya solo. Tendance ali pate te, ya mbongo ya solo. Omoni nga mama jour bato bazelaka nga naya lokola nkosi na yuda nayaka lokola mwana mpate nga na mutu mosusu. Oh. Nini? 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 Beto mpenza na miye. Hein? Pourquoi je suis obligée de faire semblant devant les gens que je suis heureuse? Tu n'as pas le temps pour moi. Je suis là. Au gifle, là. Sur Donja TV, le nouveau film Fofana. Un film plein d'émotions. C'est pas normal. Un secret que moi je partage avec toi. Oyo mwana oyo ya ngai akokaki koyeba yango te. Mais tu as pris le courage d'aller informer l'enfant. Tout ce qu'on partage avec toi comme un secret. Tu es allé dire ça, ma fille. C'est pas normal. Ah. Toi, tu m'aimes pas. Toi, tu ne m'aimes pas. Toi, tu m'aimes pas. C'est fille na yo, ta fille, qui n'est pas ma fille. Comprends que mwana naza ya yo, aza ya nga te. Donc nga naza na droit osola mwana na mwana te mpo aza ya nga te. Mwasi na yo. Oyo oyebi, ozalaka na ye, otikaka nga na kati ya ndako, okozala na ye libanda. Ye motu aketi mpo bamama ayebisi bamama ke alingi yo te, otika vi na ye. Fofana. Conscience na nga ekosaka nga te. Ngai Fofana. Conscience na nga chèque. Naza na mwasi libanda. Kende kuna kosa kaka Fofana aviolaki nga na lingi na nga te yango nga na ye po boza besoin ya oboni eh. ya boya mbongo nga nde toa na besoin mbongo. Non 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 tala bato mingi omoni baza na bambongo na bakisasa oyo nde bazwili yango yo oyebi te eh, eh. monaka soki te bazwili yango. Sur Donja TV, le nouveau film Fofana. Un film plein d'émotions. Mpo nayebisa yo, nayebi eloko moko te. Même bana basi soki. Mwasi soki oyo bazokoloba ke nga na misala ya mwasi na mwasi ya libanda nasente nasali nayebi ye te namona ye te papa nakoma Nzambe. Esaka verité na bato baomona yo. Yokanisi nde réputation na yo ezobeba na mobali nini ondima abimisa mbongo na ye mpo ya obala.